APMusicZone.com. Bonjour na bay banso ba vili baku ya kokoma na chen na biso na tikati na tsangalani mbote pe bonjour na bay banso ba sabona ba zongi lisusu merci na babone na biso merci penza na ba soutien na bino merci pe po na bande ko banso o ba vili baku ya kokoma mbala liboso na chen na biso to yambi bino na esengo bo sabone bo like pe bo partager ba video e lelo tozo la saka kamidel yo zo zane lamba na yo ozo luka model a kotongisa ozo tungisa mamuto ebito ko sala ndenge nini midel yango to memeli bino tala model pona po osala elamba na yo balobi mwasi mwasi nde kolata mwasi mwasi nde model ya kitoko yango to memeli bino botonga Bosa la ba choix na bino. En tout cas, to landa video na biso, ti na suka, na ebi kecho bi moko zwa model moko, oye sepeli si bino. Bo landa, ti na suka.
MusicZone.com.